nazo pesa na ba ikongo manyosu ya bumbu message zaka se moko baya ko s'enroler po ko s'enroler eza vraiment droit na biso ba ikongo man toza na posa ya changement na kati ya mboka na biso e changement e ko wuta na maponami tozo lo bango soki to poni mokonjo aza légitime na mboka na biso le changement ko kota na sengi na bana bumbu nyosu baya ko sala ndenge ngai d'ailleurs l'homme du peuple na sali merci vraiment yango. Allô, Israël.